Niveau wana azofuta combien par jour? Nazalaki étonné, nauti voyage, nakomi awa, namoni journaliste aleki na télévision, azopesa vérité ya makambo ya Daniel Bumba. Mpe nalokota, nalokoti. Na place publique. Bateki disque. Ngai na relie mpe information. Oui, ndeko na ngai Yves Buya. Otangi na nkombo na ye? Bakasi bato nyonso balandi ngai na biso ke ngai na molangi ya pembe. Très bien. Ndeko na ngai Yves Buya na ndeko na ngai Gilles Bulemi na plateau ya mokolo mwa samedi. Très bien. Ndeko Yves Buya aleki na plateau de télévision, akoyebisa biso bato ya UDPS oyo nazolinga mpe naloba awa, mpo mikolo mokonzi ya mboka oyo azotala Communication Plus. Très bien. Alobi Daniel Bumba, depuis banommer ye, aza na Hilton. Ministre ya Finance, Magloire, aza na deuxième niveau na Hilton. Banani bakofuta mbongo wana? Très bien. Ndeko Moïse Mbui, toa na chance te na badéputé. Badéputé basengi ke avant bainvestir gouvernement ya Daniel Bumba, bazosenga 6 mois ya paye, ya salaire na bango comme frais d'installation. Papa, tozalaki ya na mokolo ya investiture. Mela nanu mai, zwa, mela mai, mosa monzela. Tya mai. Très bien. Nakomela après. Omela nsima. E tokendaki ya tomonaki opesaka ta investiture. Bavaria te. Tika publicité na babiloko ya bato baza epa na biso te, bapartenaire. Merci beaucoup, merci. Mai oyo tomela eza source de vie. Merci beaucoup. Voilà, source de epesa- vie. Epesa Oyo wana eza na makasi. source de vie te. Toke, tika ngai naya na likambo. Malembe. Bato bazoyoka, kokata ngai te. Nalingi napesa yo information. Te. Nazali mopanzi sango. Papa, tika na yo so otuni nga motuna. Hein, yo tika na tuna. Nafongwama na nafongoli et puis ye ya kopesa nga bainfo. Merci, tokei. Bandeko député bazosenga salaire ya 6 mois Très bien. comme frais ya installation avant bainstaller, bainvestir gouvernement provincial. Et de deux, pour ton information, Kabula, Jacques Kabula aye awa na Kinshasa, babengisi ye epa Jacquemain Shabani mpo na koyebisa eke longola bacommissaire, tika kaka 10 ministre. Très bien. Ye akei, alongoli, bainstalle, bainvestir na gouvernement. Très bien. Sikoyo Daniel Bumba, depuis bapesi instruction, bosi bomoni lettre alongoli bacommissaire? Depuis le village Bombili, El Comandante, le maréchal Nenkongo. Namona nanga bagouverneur, mais gouverneur ya tour oyo aza suka. Forme moko aza nango. Hey! Daniel Bumba, namoni baloso nyonso ya Bumba ebunga eza na kati ya libumu na ye. Et puis bafulu nyonso andeki mbuta atika na bafulu nyonso Ngobila atika eza na kati ya libumu na ye, mpo forme oyo na comprendre yango te. Hey! Ata Fati aza boye te. Aluka elongi ya Nzambe. Non, hey, obi forme ozotala, foka oseka, oseka na comprendre ye te. Asala ata régime. Akwa hérité na baproblème Ngobila tika na ya ndenge mbuta esangani o bafulu. Tomoni na hôtel de ville nyonso na basolo na yango evimbisa ye boye te. Nga mpe alukaka baproblème na na kimia, okanelanga pamba. Mama Gerde azali aotya ye loboko. En 10 secondes, samedi nga na okende na tombe ya papa Tshisekedi. Bato nyonso balingi kobebisa UDPS, papa bimi na bango na butu. Oh. Vous êtes un grand esprit, un grand esprit akufaka te. Bimi na bango na mongo. C'est pas possible. Mwana mboka Bumba akozwa Kinshasa na maseki, akozwa Kinshasa lokola lisano, lokola mwa shawarma na canette ya Coca. Je vous dis la vérité. Comment voulez-vous, avec oyo problème nyonso Kinshasa eza nango, gouverneur wana ane na Hilton, raison opesa o biro ya Ngobila te, eza saleté? Mais moto azali na conscience ya baproblème eza na Kinshasa, ata na se ya tante akosala mosala, ata na se ya nzete, ata na se ya parasoleil. Bakilo da bakomi kokoloba Bumba osala eloko te. Ebandi déjà, akosala eloko te. Nani akangi ye maboko mpo arectifie gouvernement na ye? Nani akangi ye maboko? Bazalaki ye na Kiabula. Kiabula rectifie mbango, asengi session extraordinaire, basi bainvestir ye mpasa bandi mosala. Nani akangi ye maboko? Na Lubumbashi namoni mituka ezotambola. Nani akangi Bumba maboko? Toza na gouvernement te. Ya osala mosala ngo na banani? Kinshasa eza na budget te. Toza na programme te, projet ezali te. Ye osala mosala yango ndenge nini? Ndeko Bumba, lobi soki yo obimisi gouvernement te, lundi tokobetelo basiffle na midi. Merci beaucoup. Sozo kokanga mosala te, longwa, démissionner. Très bien, c'est la fin de Parce l'émission. que une minute ya une minute ya retard, une minute ya distraction, une eza une minute ya dégradation ya ville. Vraiment. Mettez-vous au travail, qu'est-ce qu'il y a? Merci beaucoup. Bacommissaire généraux yango, babokilo na yo, basemeki oto bana na yo, balingi bango ntina elongo na bango. Très bien, Quel merci. intérêt ya bakinois? Le message est passé, Ndeko. Loba. Oyo eza projet ya chef de l'État oya ne na propagande ya nde aye gouverneur awelisi mbangu mbangu, azwi bachinois, aye na bango ya bapaloli, bakati zambo. Bokomona mabango babwaki awa, eza nde projet mpo batonga université modèle oyo président alobaka ntango azalaka ayaka réunion ya bagouverneur. Bo ntango aye kobisa propagande, babwaki mabanga mbangu mbangu mpo bayebisa biso bato mbandaka. Bachinois baye, bamindele baye, baye babandi mpo basala université. Université yango, depuis mpe akende propagande, tovote ye 100. Tala université yango, yango mabango babwakaki ya moderne oyo bato bakoya kouta poto baya kotanga awa, basala misala awa. Yango oyo zambo monene oyo, bâche oyo ekwei, bâche oyo basalaka ya projet, balakisa biso maquette mpona totala université yango. Tala université nde yango oyo, pierre oyo, mabango elali oyo, ta yango oyo, tala makambo nyonso. Université yango balinga batela biso mabanga oyo, oyo esika bana bakotanga. Oyo eza université oyo bokokata soki bomoni yango, oyo université te, oyo ezalaki la voix du Zaïre ntango ya Mobutu. Ntango mosusu bokokata université yango oyo te, ezalaki la voix du Zaïre, ekufa. Mais tala université oyo ndenge asalela biso yango, zambo tu mobimba, mabango babwaki nde oyo université bangi basala. Tala bâche, maquette yango, maquette ekoya yango. God have mercy upon us. Antoine Félix Tshilombo Tota Maréchal. Lundi le 29 juillet 2024, tokomisi Nzambe, tolamuki, me mboka elamuki na mawa. Makambo ya mai Kalambai ya bato bakufi na stade epai lelo lisusu tolamuki na transco, transport eza te. Soki batransport ya jaune jaune eza te na balabala, hein, aseko botiaka biso makelele na balabala, me botalaka intérêt ya pouvoir te. Soki bayebisi bino mpe botikala libela, bamona ata motuka moko na balabala te, bokosala nini? Bokoki te koluka solution sans que bonuire peuple. Transco, yo papa ya Transco oyo, papa ya Transco DG, oza à l'aise ndenge bato babimi Njili, bamasina kuna na makolo ti ville mpo babengane na mosala te? Toyebisaki bino, me boyokaka biso te. Les nominations familiales, les nominations amicales, les nominations moko aveugle moko boye bozonomeka mpona kibomakangu na bino. Tala eske ememi biso na bato ya Transco. Comment tu peux gérer Transco pendant beaucoup de temps et que bazomemela mbongo chaque jour? Tu es incapable. Ozozwa mbongo moko ya journalier, hein? Journalièrement ozali kokotisa mbongo. Comment tu peux être incapable ya kopermettre ata quelque mituka eleka? Boyebisaki biso awa o kala mingi te tozofongola usine ya Transco, totutelaki yango tolo awa. Bino bato oyo bokenda koyebisa Fatshi babiloko ya lokuta mpo Fatshi akende kosimba touche, bozala soni te? Bozala soni te bino? Moi, je pense que le DG ya Transco, il faut apesa explication na peuple, UDPS, occasion ya bien ya komarcher yango wana. Tala ndenge bahumilie le pouvoir actuel na nzela. Bato bazoya na makolo mpona kokende misala, me bazofinga pouvoir, Francine Muyumba mpe alobi oyo alobaki, toyoki ye. Soki tolobi, bolobi oyo tolobi. Bato bazoréclame tracasserie, Francine Muyumba e aprofite politiquement a tout abordir. On dirait Transco papa na ye, ye azalaka numéro 1 ya jeunesse panafricaine. Monument otikela biso na Congo nde natunaka o chaque jour, eza wapi? Qu'est-ce que tu as laissé comme trace na mboko? Tout le temps que tu bouffais 200, plus de 250 000 $ par mois, otikela biso trace nini na Congo mpo oya kojuge bato mosusu, UDPS, occasion ya komarcher yango oyo. Bokende kotunela biso moto ya Transco, blague azosala ezali blague nini? Na bino bato ya ba jaune jaune, soki bayebisi bino botikalaka libela libela, bokosala bato nini? Mais c'est pas honnête, c'est pas sérieux. VPM Jean-Pierre Bemba na, v, na Premier ministre Madame Judith Tuluka, boluka solution, lobi makambo esameliore. Maison communale ya Kalamu. Et puis c'est pas la première fois, c'est la unième fois makambo ya boye ezosalema. Question oyo biso peuple oyo tofanda na commune ya Kalamu toza komituna ezali ya koyeba est-ce que bato oyo baya kosala makambo oyo, qui sont derrière eux? Mpo na nini tozoloba bongo? Parce que à chaque fois basalaka babétise oyo, eza na poursuite judiciaire moko te oyo elandelaka bango na nsima. Ezaka baye basali, après bake, etikali eleki na passé simple. Plus pire encore, population ya Kalamu balobi bakotika maison communale na bango etekama boye te. Bayotala bourgmestre oyo azali koreprésente président de la République na niveau communal, bayotuna ye: "Tata mokambi ya commune na biso, makambo nini ezolekana na commune na biso?" Yoka réponse azozongisela bango, alobi: "Bunangana kutu bateka kaka ndambo ya commune, so bateki nde esala nini?" Oyoka niveau bakonzi ya mboka na biso oyo bazozwa peuple na bango. C'est pourquoi moi, je l'ai toujours dit, lokola mboka oyo eleki monene, yango wana moya kogérer yango malamu eza te. So bokomi na bapays oyo kokuta province mobimba eza géré na deux communes nde bakotia sérieux, mais lokola tozo se retrouve na province moko oyo ezali na 24 communes, yango wana omoni désordre ezali, on fait du n'importe quoi, bazoautorize makambo nyonso esalema lolenge basengeli. Na mokuse, tolingi tomona clair pour cette fois-ci. Trop, c'est trop. Ya mbala oyo, ifale l'État congolais alandela bahauteur ya makambo oyo mpe balekisa bango na justice. Plus pire, oyo okotala, tokamwa, tomoni eza ata te oyo agent moko boye ya la police. Non, c'est un officier nde azali komema délégation mobile. Bazwi bataillon mobima na mpe bamemi awa mpo baya kotonga mur. Mais il doit y avoir quelqu'un qui est derrière ça, le plus fort, parce que mpo mutu adéplace mituka ya la police na baagent mpo baya kotelema batonga mur na kati ya commune, ce qui veut dire il y a quelqu'un qui est derrière tout ça. Alors biso lokola baagent ya droit de l'homme, tozali kolandela makambo oyo. C'est notre droit ya kolandela mpe korécupérer oyo ezali ya peuple congolais. Yango na mokusela oyo tozalaki nango mpona koloba yango wana. Merci beaucoup. Omoni, même na bamboka neti oyo ya biso, si vous les jeunes, vous n'ouvrez pas l'œil, vous serez une génération sacrifiée na bavie ya bapoliticien oyo. Vous ne voyez pas que c'est toute une génération qui s'en va et politique eza prise en otage na bato moko boye qui ne pensent même pas à l'avenir ya jeunesse? Ils ne voient que leurs intérêts. Bango balembaka poste te, balembaka pouvoir te, balembaka mbongo te. Quand un poste s'annonce, il met sa femme. Si ce n'est pas sa femme, c'est sa nièce. Ça le paie malamu. Ils ne font rien, le pays est pris en otage. Jeunesse congolaise ne fait rien parce que sambele mpo na ngai nakende mikili. Vous fuyez votre pays pour aller se réfugier ailleurs. Mais un pays qui est riche, on a mundele azoba. Vous avez suivi Macron. Il a dit il va finir ça. Si la jeunesse ne prend pas sort na ye moko na maboko. Viens après tout. Si ça ne change pas, les choses vont changer. Pour revendiquer son droit, on ne prend pas les armes. On ne casse pas les maisons. Il faut manifester d'une façon pacifique tout en réclamant son droit. Et c'est le droit reconnu par la Constitution. Oh, donc les autres M23, sur le plan spirituel, tu es maudit. Parce que même la hymne nationale, toyemba, mabele na biso sacré. C'est lui qui trahit mabele na ye, il est déjà maudit. Toute personne qui va dans la rébellion, vous prenez le pouvoir par la rébellion, vous mourrez aussi comme rebelle. Exemple, Mzee, il a pris les armes, il a pris le pouvoir et il est mort par l'épée. Ne suivez plus cette voie-là. Je suis votre frère. Élection na Congo esalami depuis décembre. Lelo quelques semaines, tokoti juin, 6 mois, on n'a pas de gouvernement. Soki otuli mponi gouvernement ezobima te, bavie bazoyokana te. Bavie wana baza combien? Ntango mosusu baza 3, 4, 5, mais bazobloquer un pays de plus de 100 millions d'habitants. Bajeune na badiplôme ya licence na bandako. Vous savez quoi? Ozomona na hôpital, voici le tolongo na Régie des eaux, tokoye na nini, asali forage. Chaque fin du mois, facture ya mai ezo ya 1000 $, facture ya SNEL 1000 $. Natuni bango: hôpital, je gagne quoi? Vous commencez à décourager même bacitoyen, baaider population. Vous avez beaucoup d'argent, donc par mois nabimisaka 1000 $ ya mai, 1000 $ ya courant na mboka na ngai. Bakati mayi, nakei na futi na bande facture 1200. Sukasuka nayebisi bandeko eh, tosala forage. Sikoyo natikali na nyongo ya courant nde nazoloba facture ekomi soki 23000 dollars chaque mois, eza acte 1300 1200 o batio na index soki commercial. Na mituna, est-ce que dans un pays des gens normaux peut raisonner comme ça? L'État ye moko aza na bahôpital combien? Est-ce que c'est un pays des gens normaux, ce pays? Boyebi période moko boye nabimisi kaka babus na balabala, bakomi voici l'homme trans. Le même mois, DGI ebambi ngai 50 000 $. Nakoma kuna, vous avez maintenant des bus de transport. Bomona yango lisusu, nazwi nyonso na katikati, kende olanda yango lisusu, basele compte na bunda ti na futi na tout. Est-ce que ce pays est normal? Biso bakolomboka au moins indien na libanais ato biso te. Et vous, la jeunesse, vous êtes là, vous regardez comme ça avec des diplômes et les français dans la bouche, et le pays va continuer comme ça. Vous savez, pour les locataires, combien je paye revenu locatif? Pe on vous dit que les plus forts doivent payer pour les faibles. Bino boso boyebani, bino nde faut ouvrir ba faible ba ofuta te. Il suffit même lupango ya voici lo bala moko DGRK. Oza olingo discuter, basele compte. L'État olekisi échange, ba vide mbongo na compte. Banya ba négociation. Est-ce que c'est un pays normal? Chantier oyo ya église, ya ba taxe. Église ko balobi ozotonga 5 millions, l'État doit se retrouver. L'État ne se retrouve que chez moi, congolais. Et qui font ça, c'est nos frères. Motema mabe ya congolais. Hôpital, nafuta mai 1000 $, courant 1000 $, 2000 $ chaque mois. Bomu bato nga na engagé, c'est votre pays, hein? Soki omoni bato soki babandi okende koinvestir ailleurs, boloba te. Mais je vais vous dire une chose: nous avons aussi quand même des histoires en dehors du pays oyo oza kimia, à l'aise, kimia, à l'aise. Vous payez votre taxe une fois par année, vous êtes à l'aise. Je paye des taxes na misala na nga oyo elanda nga ti awa. Quand vous payez, vous payez, ça me suit ici et on vous donne délai ya kofuta, mpe on vous dit que vous pouvez même payer échelonnement. Donc malembe malembe. Na mboka ya mondele oyo oza mopai, mais pas na yo mo, ça veut menace et l'État regarde. Mieux vaut baétranger bavwama, mais bino bana okowa te, okomonela biso mama tia mesa na coin, moto atika atelemi, baaventurier. Nzela eza sali te, Daniel Bumba. Kuluna ezali, Daniel Bumba. Banzela ezali te, provincial ezali te. Oyo oponi, okokanisa na motu na yo, oye obandi na yo malamu malamu wana obandi, eza te kosala eloko. Eza kaka ke oye okomi gouverneur, yo moko ozolunga olamusa nde milimo. Et vous, les députés, vous êtes témoins avec cette opération. Cette opération ozalaki na mandat passé, oyebi ndenge elelisaki bato. L'État apesi bato misala te, bato baa na pasi, grogne eza na social. Mais quel est le démon qui prend Bumba pour a penser aujourd'hui qu'on relancer cette opération coup de poing oyo, soki toévalue bilan yango eza largement négatif? Bato batikala na basouvenir, baperdre, bao bakufa, bakufa. Eza sous l'œil impuissant ya bino badéputé nde bozoka makambo oyo. Sango, moi personnellement, je ne sais pas si je vais choquer certaines personnes, je soutiens cette initiative même à 2000%. Ah, vous soutenez? Nazo soutenir yango. Parce que comme j'étais en train de dire tantôt, les problèmes avec Kinshasa, c'est les problèmes ya bomoto. Esili biso tellement ke tokomi kosala makambo ndenge motema na yo esepeli. Yo oimagine cadastre apesi yo lupango ya 20 sur 20, yo olobi te, nga 20 sur 20 ekoki te, fo nabima ta na 22, fo nabima ta na 24. Et pendant ce temps ovandi à l'aise, ozolala, ozolamuka. Biso par exemple na Lemba, vous avez des gens oyo atongi na tunnel, atie mpe balocataire, balocataire mpe baofutela, bavandaka na tunnel, baopesa mbongo, mais il est le premier à critiquer l'État. Et je pense que eloko ya liboso oyo nauti koloba awa, il faut tozongisa autorité ya l'État na ville ya Kinshasa. Je soutiens son idée, mais soki akosala yango na norme, akosala yango mpe na kosala yango na basentiment te. Oyo esika moto alekisi, esika moto atongi anarchiquement, babuka. Moi, je suis 100% d'accord ke babuka yango. Il est vrai, Totala so bobuka mpa balibanais. Il est vrai ke tokoki koloba ke non, nzala bapesi biso mosala te, mais eza Tokotala test na biso eza balibanais. Passeport te oyo oyo parce que bafuti yo te, parce que oza na mosala te, ose permettre obimi na coin moko boye, otongi boutique na yo, bien na kwati ya nzela oyo esengeli ezala trottoir mpona bato nyonso, oyo oérige salon de coiffure na place wana. Eza passeport te parce que oza na mosala te, oyo obima outiliser espace public to outiliser au-delà ya mètre carré oyo bapesi yo. Je crois que outi koloba makambo etali etali balibanais, et nous saurons soki réellement rigueur na ye ekokende kaka na banationaux te, soki eke plus mpe na bato. Bon, j'ai vu aussi le gouverneur sortant, au-delà de ça, abukaki biloko mosusu ezalaki mpe ya balibanais, misusu mpe ezalaki ya basociété ya minene ya mboka oyo. Biso tocouvraki baactivité ya coup de poing wana. Et je crois que eloko mpe oyo ezoboma, au-delà du fait que bakosala action ya coup de poing wana, ndenge nauti oparaphrase oyo awa, eza suivi, parce que ezalaka biloko mosusu, omona babandi kobuka, babandi kobuka, babandi kobuka, 2 semaines après, soit mosala esili ou bien batope yango, ou soit moto mosusu ayebi, bon, babuka na bango, 2 semaines après bakokende na bango na oya kozongisa na ngai. Donc c'est ça aussi le problème na Congo mpe na Kinshasa, suivi eza te. Et nous, nous sommes parmi ceux-là qui vont vraiment plus se pencher na makambo etali suivi ya baaction ya gouvernement. Bosali lelo et après, ntango outi oloba makambo ya baelengesa awa, soki okei na elengesa lelo, omonake ezalaki nango kaka nzela moko basalelaki biso ya morne, ou bien banzela moko tokobenga ya banzela ya buka lelo, lamba lelo. Soki oke, yo moko nalandaki yo na émission, ozoloba nzela na biso alemba oyo eke na nzela Fikini wana, aujourd'hui il y a des gens qui traînent là même pendant 20 minutes kaka po aleka courbe, alors que ezalaki esalamaki na 100 jours awa. Et je crois que makasi na biso, il faut mingi, surtout na Kinshasa, tolekisa yango plus na kotalaka ce qui est fait, on applaudit, mais après 2 semaines, après un mois, validité nango esali combien de temps et pourquoi ça n'a pas fait beaucoup? Pourquoi eumeli mingi boye te? Coup de poing, c'est pour bientôt, mais ce que moi je crains, c'est que Balibanais, ba Indo-Pakistanais, ba Payaou, les hommes forts de la République, ba se greffer derrière l'opération. Dans la projet, na tonga na lemba super, buka bato wana. Ceux qui ba parrain baza derrière cette opération, je crains que eloko malamu ebonga. Parce que babuki ba paisible les citoyens, le sanctionnat pour batongaki malamu te. Je suis tout à fait d'accord. Mais biso baki na logique au-delà ya kobuka bato batongi po baza ba victime. Bato bapesaki bango mpe ndindisa ya kotonga, bokanga mpe bango mpona kodécourager bapratique. Mais au-delà ya wana, tomona te na nsima, parce que bokoki kobuka, mais mpo bosala nini? Soki eza kaka bobongisa, botika mai eleka, nzela eza malamu, je suis d'accord. Mais soki il faut boremplacer bao baza bafort, les Libanais, les Indo-Pakistanais, ça c'est de l'injustice dans la société. Sango, nga naza kutu plus mpe lisusu partisan du fait ke eza na bato mosusu bakoki kobuka bango mpe te, mais bakoki kofutisa bango bataxe na balimite oyo bango badéborde. Il y a une un édit oyo nauta oloba ya ndeko Chibalabala qui a parlé des occupations ya batrottoir. Eza na moto mosusu atongi immeuble, momoni abimi déjà moins 2 mètres ou bien abimi 1 mètre libanda ya espace oyo l'État apesaki ye. Moto abongo, peut-être soki bobuki, eza investissement monene bobuki, mais soki batenir compte nango, ce genre de personnes, faut bafutisa bango bataxe, faut bafutisa bango ya makasi koleka na baespace oyo nyonso baza kooccuper, oyo normalement l'État apesi bango te. Pour certaines personnes comme celle-là, je crois qu'il faut baluka moyen, biso na kati ya assemblée provinciale toluka moyen édit moko boye elanda pour ke bayeba kofutisa bato wana, parce que c'est de l'argent aussi qu'on peut empocher derrière ça. Mais oyo nyonso a empêché emprise publique to occupation illégale na espace oyo eza, azala mundele to azala congolais, je crois que il faut pas être tosali toamadoué kinois mingi. Et je pense que il est temps, cette fois-ci, rigueur ekota nano, parce que baautorité na biso, moi je suis tous les jours en train de fustiger comportement et à la police, baautorité ya police, baautorité même urbaine oyo toza na bango, bavandi mingi na bureau. Mpo totombola Kinshasa, ezosenga mingi totya rigueur. Congolais aza na posa baamadouer te, Congolais aza na posa batiela ye rigueur. Eloko tozoboya nde politique ya une justice à double vitesse nde toboyi. Ntango bokobuka, bobuka bato nyonso. Soki bokosanctionne, justice eza équitable. Toboyi bafavoritisme oyo balingai babuke, mais il a appelé le gouverneur, gouverneur abi bona ngai nabuka, mais mpo na yo natiki sa nde tolingi te. Baka wana. La loi doit être impersonnelle. Soki ekomi loi moko caricaturée pour satisfaire un groupe d'individus, ah, wana nde tokoyoka. Baka wana tokodénonce yango. Ngai nalingaki te Bumba abima gouverneur. Ça, je dis et je le répète, je l'assume, c'est un choix. Nalingaki te Bumba abima gouverneur. Je doute que Bumba sera en mesure de faire quelque chose, je ne le crois pas. Mais soki Bumba asali le contraire, il a intérêt ya kosala le contraire mpona koprouver bato loka babiso to wana badoute. Nous ne croyons pas tochanger maloba. Donc soki asali yango te, kopesa biso baargument davantage mpo totalela mosika. Nous sommes là pour observer notre choix de ne pas le voir gouverneur. Il a intérêt à kosala. Soki asali mabe, aomona biso na nzela na ye. Mais soki asali malamu, nous on va accompagner. Nous, on n'a pas de problème. Sango, je vais te paraphraser parce que j'aime être très sincère. Même nga pe na ebandeli, je n'étais pas partant pour lui. C'était pas un cheval sur qui j'avais misé. Mais tango tosololi na ye, a convaincre nga, surtout kaza mwana ndako na UDPS, natali volonté na ye, natali na détermination azalaki na yango, yango nde na utiliser comme gage. Ya nzela oyo tokokende na ye ensemble. Je prie et je continue à croire que akorelever défi et c'est ton droit. Oza kaka yo moko te. Nauti oyebi so nga moko mpe na ebandeli nazalaki partant te, epe ebele mpe bazopesa ye confiance te, mais je suis sûr que Nzambe akotia ye maboko et puis détermination azalaki nango, akofaiblir na yango te. Mais il y a aussi un fait oyo nalingaki na souligner: Congolais to Kinois, généralement apesaka moto confiance te, azelaka mingimingi, azela temps pour critiquer. Et ça, c'est aussi un comportement que nous devons bannir na ville ya Kinshasa. Moi, je suis Soki observateur. Moto akomi, c'est vrai, il faut ozala observateur. Moi, Mais je suis bamisusu mpe, observateur. Bamisusu mpe nazo faire appel na bon sens na bango ya patriotisme. Batieli bino motu, soki déjà olonisi molimo ya komona échec na ye, okokanisaka ye moto akoéchouer, mais c'est la ville qui va perdre. Nazobaka mpo na yo te, Toza na mais mpo na bajurisprudence bamisusu. Ebele. Méfiance oyo tokomi nango lelo na badoute eza sur base ya baprédécesseur. Topesa ye On a chance. Fait confiance aux gens, mais on n'a pas vu le résultat. Et puis na taille ya Congo, na taille ya Kinshasa, moi je pense que Bumba aza na taille nango te. Mais lokola komi esili, moi je ne prie pas pour Bumba. Ça, je vous dis, je peux pas être hypocrite. Aza ndeko na yo mpe ya église. Nalobi, je ne prie pas pour Bumba. Ça, je te dis, ce n'est pas mon choix, je ne prie pas pour lui. Asala mosala esi azaka église na ngai te, aza mpe na club. À part kozala na église, azalaka mpe na club. So biso tobondela mpo na ye te, bato ya club babondela mpo na ye. Nga namona mingi église. Allez, on va terminer. Merci. Messieurs, dames, UDPS, c'est pas la bino makelele ezali ntina bala.